Voilà, mes chers amis, l'étiquette du président qui est là, les représentants tout en RDC Congo, Yohana, Mwana Moussara, le gouverneur de Rwanda en RDC Congo, c'est M. Félix Antoine Tshilombo. La honte, ridicule, l'humiliation, on n'a pas le choix. Il faut l'accepter. Voilà, Mandeko Banasio Mikolo, Congo, le Sakombo, Kabina, le Combo, un voulu, qui bango dans le Sakombo, Kabina, le Combo, Mama, qui peut en vite en dos. Sako mboka bino na kombo ya nzambe ya mpungu tulendo o bankoko no babelelaki nzapa nzakomba akongo mongali vidi mukulu mungu baba mungu wa milele nzambi gaungu kalunga na solo eza bakombo eza nzambe beleke ezali nzambe bele moko me na bashak mboka bango benge na bakombo wana asalaki bokasi puissance uya unene na ye alakisaki na kati ya beleko lokolo bisonde tonandaki Edom. Edom c'est qui? Edom, ce sont les occidentaux. Oui, Edom. Misarana bango, toko répéter le soutien. Oui, Misarana bango. Misarana bango. Est-ce que ça correspond à Obaïle qui se comme le ensemble? Pourquoi l'on a besoin? Alors les gens ne veulent pas bouger. Les gens, oignon sautent le rabino toujours que nous devons passer par des actions individuelles et ciblées. La canisse boyebi yango. Mais toko taral busano sako. Et pas ya papa na bisot. Jakanayo, Tomoni, Yasolo, les vrais Kamitatu. Marc Kamitatu est avec nous. Yasolo Mbote lo sake painayo, Rol Ndeko, Rolimvumbi lo sake panayo, Mama Catherine P. Akomel Bissowana, Mama Catherine Bilungu, lo sake panayo, Ndeko Chani Chungu, lo sako Jean-Claude Edi, sako Papa Nabiso Jean-Paul Biansweki, lo sako Ndeko Jacques Bonja. Papa Pierre Kimbondo, lo sake panayo, Eko Ramazani, Mwana wa Samba, lo sako pe panayo, Babizou. Alors, lo sako pe panayo, Mama Nabiso Fatou, yo yebi. Lo sake panabino, panabiso Mama Mangaka, tu pèse lo sako déjà, tu pèse lo sako pe ya Kizamba Mayala, non, Yalala, est-ce qu'ils ont gagné? Est-ce qu'ils ont gagné? Sako panayo, Papa Nabiso, Ramazani, Azana biso piseke jalo sako mbote na bandeko nyonso matondo zambe bankoko na biso pango la bino. Bienvenue na kati na information na biso ya kanango na kati na TV Lolaka Yamvuluzi Kipa. To senga na bino de vous abonner aussi na kati ya chaîne na biso to Belelaka TV Lolaka Kimbangu Kongo. TV Lolaka Kimbangu Kongo. Wana ezali télé ya secours. Ok, c'est quoi? Bloqué plus awa, toke kuna. Donc, TV, Lolaka Kimbangu Congo. Yango. Vous s'abonnez massivement, n'oubliez pas. De beau, ça peut te rappeler, bino, de créer un peu Moussousou, na Combo ya Congo, ya Kimbangu TV. Ils avaient ça, tout point de voyebi. Tout ça, bateau moko. Baluka kakato lo bate ba bloquer quand même oui bino mo système tout ça c'est pas bloquer à toquer de l'autre côté. Bon donc merci mingi na ba o ba il biso ko rejoindre ko le mbala li boso. Merci Nabino, merci d'être abonné chez nous. N'oubliez pas de cliquer sur la cloche et bon donc c'est Nabino toujours matondo na o nyonso atela ka biso like Zambé a pambo et zambongo te mais les kaka confine c'est gratuit moto moko biso teke soko tie like ba longo la yo 2 euros soko tie like ba foot sa yo 50 cents et le côté ya moto 5 na bino
botia biso ba like senga yango wana fiki wana senge loko musuti tu as besoin mbongo te tu as besoin loko te biso tu as besoin benu fola tu as besoin loko te o mbongo nini te tu as besoin na kote tu senga la bino boyo ba conseil na biso oyo kiango ekwede donc wana tike ba camarade ya solo parce que ba congolais ba lingate ba senga ba mbongo mais ceux qui motoye na le com na le koso na le kuta na moyibi na kongo ya nzambe ya lobi botia cotisation na ko pambola yo mbango. Voilà Kinzongo Pascal Osoke Panayo ya solo tokota na mo junior to etena biso. Alors bandeko bana somekolo Congo, les gens qui ne peuvent bouger, faire des actions balingi ko sala yango te balingi nini yango tokoluka toluka moyen to yeba oyo nani ako bouger parce que soki tozoko yoka bandeko nyonso na ba audio na ba video bato nyonso komi koloba bato nyonso komi kosala ba audio etoni na ba réseaux sociaux oyoka congolais motema mabe congolais lingaka congolais te congolais yango ya motema mabe nani na na tuna bino congolais oyo ya motema mabe bopesa ngai kombo na ye nani congolais wana motema mabe soka te so le congolais motema mabe yo moko motema mabe to lingani te boki na zonga biso iso congolais po congolais motema mabe congolais lingi congo te congolais wana yo ngai biso no soto lingi congo te biso no motema mabe ba crabe. Alors bandeko bana somekolo Congo, là nous sommes vraiment champions. Nous les Congolais, Hollanda, toba champion. Yako lela, ko pleurer. Yako se victimiser, ko lela. Ah wana nous sommes vraiment des champions. Wana au pesi ngwambo aboyi. Biso Congolais. Congolais, des gens demandent Congolais botelema ko? Peuple yondege botelema ko Congolais? Botelema. Qui est ce Congolais-là que toi tu demandes à Téléma? Qui est ce Congolais-là que moi je demande à Téléma? Azawabi. Tolukato yebaye. Donc, et son épisode, yo moko Téléma. Yo c'est l'exemplaire. Et pas yo zali, et ça n'apporte la wapi, Téléma, ça a quelque chose. Ce qu'on se rendre compte que, au sein de quelque chose, au bouchette qu'on l'a raté. Ce qu'on s'est l'action de mon côté. Oh, yo moko yebo fond de ton mouton sans but sans aide. Mais ce que ça là loko moko te olobate et kolobeza rien. Kolobata olobaka rien. Chez les autres tours, net za koloba. Mais ce qui te boucha ko sala et loko moko te pour ce pays là, ça me banko kwa limbisa yo. Vulu skimba kwa limbisa yo. Voilà. Maintenant, voilà bandeko bana somme kolo Congo to mituna qui va bouger, qui va se mettre debout. Qui va bouger, tout ça qu'on y est nani, mais tout ça sera toujours pour télémaco, pour l'inganako, et batango banane, bon, parce que nous avons diaspora pour télématé, diaspora pour l'inganate, tu as besoin de ma poche, la biloté, tout ce que vous dites là. Le plus important, que chacun de nous a se mettre debout, à l'obangana pour travailler. La cabine banaka. Donc, par des actions individuelles et ciblées. Action individuelle et ciblée, oyo bato ba banga kayango bandeko surtout to le rabina ngeza pour rien to luka to tanga yango na kati ya mikanda na bango ba pesa ba consigne na mikanda na bango na o nyoso ba sala ke boke ba kaka ke batona ba initiative te ya ko mener ba action individuelle et ciblée. Action de masse leader mo ba telemi boya to ke de pasteur a telebo bokede oh n'ayez pas peur de ça. Bobanga ngote toko yebaka nani mutazana liboso telle personne toko ciblé toko bengaye mfume aussi mais individuel et ciblé wana bako pesa biso wana respect okinga soki bino nyonso bosangani bosali ba vidéo ba audio bo message ko multiplier c'est la seule solution et c'est l'unique. Oh non, ah zéro, et ça passe, n'a pas si pour être, il a quoi, nous sommes éco-change, chacun en haut, il a côté. Mais ceux qui te parlent d'une action, yo sali action, individuel ciblé. Antoine a sali, Maton a sali, Mouta Loufoué a sali, Mouta Manquez a sali, Ilunga sali, les actions individuelles ciblées. Bandeko, Koulé la mise cible. Bako Loukaba Bondia. Ils ont compris. Ils ont compris, les Congolais ont compris.
Tout le monde calmer parce qu'ils ont compris. Bon, là, n'est bien. Attaque à moi par Dieu, hein, car la team de la bandit. Ça ne sert à rien. Nous perdons le temps. Il y a qu'au pleurer, à se victimiser. Il y a qu'au les lacs de colonies, ça va des millions de morts. Ça l'air dit absolument rien. Mais dans l'action, action individuelle ciblée. Action de master. Oh, tel va toquer. Le bouc ambassade. Le reste, toujours qu'elle est Tumba. Ceux qui vous ont dit encore 1000 fois. Bako mato mutuma hotel mali boso nga fayulu to kende nga ina temi di boso na kende ale to kende bola na ngai le ba bengi fayulu so ya yo ngola atika baso ba wana atika me kitambo lingwala inkisi mbanda ngungu malueka mwanda tikwit mbandaka action individuelle ciblée bande ko c'est la solution boyo kelanga. Balak n'a bien un grand plaisir. On a levé le nom et ça motouya. La côte maka parce que batu mingi ba comprendre kate onga na lobaka. Na loba mona ko loba na ba code mais na mona ils ont passé té. Expliquer bino lo et le connaît ba pays ba action individuelle et ciblée. Yango wana. Mutra sala ndege na yi. A tout le monde peut le faire. Nini kuna bugu. Nini kuna bugu. Oh, nani yango? Banani yango. Service c'est nani yango? Groupe banani. Quand militaire, Poutine a coaché déjà. Faut toujours comprendre que tu es pas kuna muta beti na ndenge ye kuna kin Antoine beti kuna Alphonse beti c'est la solution unique et ko kimisa bango bokingai mato. Voilà mes chers amis, balance le Congo. Grave Engindi na kati la Kinshasa, incendie à Makasi et Salami na kati la commune ya Kasavubu. Na kati la commune ya Kasavubu ce matin depuis 8 heures, incendie au croisement Gambelana Dibaya. Croisement Gambelana Dibaya, voyez ba côté kuna, il y a trop de magasins. Au ba Nigeria, ba kotisa yango, quartier wana ba secteur wana tout. Ils ba Congolais, ils ba Nigeria, ba Nigérien. Boutique Victoire Mokimba va venir belé et comment la boutique étranger noir congolais congolais azana mbongo ta sala ba piaker et comment na maboko na bango alors moko ezalaki wana installation électrique za kama pe ale et tomboki course pe salami ibandi ko zikisa ba magasin nyonso na ba ndako ya cité na ba côté wana na côté wana ya Kasavubu bandako ebele ko bazana bandeko na Kasavubu benga bandeko na bino botuna bango na kanso omoni photo image to tele bino wana botuna bango soki eloko nini eleki kuna na sikoyo bato bazela ba pompier bayate ti incendie e ba dipe ko sila kaka yango moko mais civité eza ko continuer ko tumba bandako. Alors, na évité en ce moment pour baler bana 8 heures ce que siko yango moko yoke kaba mole mawa peut stopper ou pas na éviter. Voilà photo yango wana ya incendie oyo eleki ezoleka na kati ya Kasavubu. Alors photo nango yango na kati boko bomona anima kiteli bino yango wana ezali bandaku eziki ebele na kati ya Kasavubu. Voilà. Incendie et ça les pompiers été incapable de bomber moto na retard moto en beauté. Voilà en résumé ce qui s'est passé na Katia commune ya Kasavubu depuis ce matin moto et ça aussi qui ça bandaku na quartier wana. Alors bandeko balance le Congo alors bandoloba likamoni totala pays ezali dirigé par qui? Pays ezali dirigé par l'IDPS. L'IDPS au parti l'État parce que incompétence à la tête de l'État, incompétence. La secrétaire générale, il y a IDPS, montant dirigé Azanaïté, Batunyoso, Bazakolina, Tola. Dans un profond sommeil. J'apprends qu'il y a un navet qui a été manifesté par le pseudo-secrétaire général de l'IDPS exprimant l'échec lourd de l'IDPS. L'IDPS a échoué. L'échec est lourd. L'échec de l'IDPS est lourd. Oui. Mais les individus de l'IDPS n'ont pas échoué. Et l'IDPS, je souligne que l'IDPS qui a échoué, c'est l'IDPS qui a été vendu et acheté à Kabila.
qui a été achetée et vendue à Kabila. C'est cette UDPS-là qui a échoué. L'UDPS a échoué, mais Kabouya aujourd'hui est richissime, avec des véhicules qui coûtent trop cher. L'UDPS a échoué, mais Tshisekedi Félix est richissime. L'UDPS a échoué, mais la femme de Félix Tshisekedi, à ma présence, importe les enfants rwandais pour Kinshasa qui arrivent à minuit. Moi-même, j'étais à l'aéroport international de Goma. Quand ces enfants-là prenaient le vol, à 22h, nous quittions ensemble pour descendre ici, à minuit. Mais l'UDPS a échoué. Pourquoi l'UDPS Félix Tshisekedi ne doit pas échouer alors que Félix Tshisekedi est l'adepte fidèle de Joseph Kabila, le prototype de Joseph Kabila? Peuple congolais, ce qui reste à travers cet AV, c'est demander immédiatement les déboulonnages de Félix Tshisekedi. Nous devons sérieusement nous préparer pour que Félix Tshisekedi quitte le pouvoir, parce que l'échec a été exprimé. Grâce Tchunza, l'adepte fidèle d'Etienne Tshisekedi. Voilà. Voilà, Bandeko Banachomekolo Congo. L'UDPS a échoué. Alors, Bandeko Bazo Lukato comprendre pourquoi l'UDPS a échoué. Toza Kolingato Yeba Ponanini, Bandeko Baza Kolupate. Bonjour, peuple congolais. Bonjour, chers honorables membres du Parlement debout de la République démocratique du Congo. Bonjour, chers